Le Comité national du syndicat des enseignants du Congo, SIECO en sigle, s'est réuni ce samedi 31 octobre 2020 à son siège en marge de la situation de la paye de 58 000 enseignants NU du primaire et de l'adresse du chef de l'État à la nation le mercredi 23 octobre 2020 en vue d'examiner la situation socio-professionnelle des enseignants de notre pays et déclare ce qui suit. Le SIECO soutient et encourage à sa juste valeur la démarche entreprise par le chef de l'État, président de la République, Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, qui ne ménage aucun effort pour mettre autour d'une même table, à travers les concertations, d'une part, les acteurs politiques toutes tendances confondues, et d'autre part, les acteurs sociaux pour aboutir à un compromis politique réaliste, gage d'une paix durable dans notre pays, car agir autrement risquerait de mettre en péril l'instruction de nos enfants. Il exhorte à cet effet les politiciens de Troyes quand d'accepter de faire des concessions profondes pour l'intérêt supérieur de la nation congolaise, déjà meurtrie par une paupérisation croissante, des tueries à répétition de la population en général et des enseignants et personnels de l'éducation en particulier par des groupes armés et manque criant d'une conscience collective nationale. Fait à Kinshasa, le 31 octobre 2020, pour le SIECO, Cécile Tshiombo, secrétaire générale. Balakisi ya Congo na lingomba na bango ya syndicat oyo babengi SIECO, basanganaki lelo mokolo mwa samedi, le 31 octobre 2020, pona kotala likambo oyo ya lifuti oyo ya 58 000 enseignants NIO bafutami mpe na kotala likambo ya bolobi ya mokonzi ya mboka ya biso Congo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mpona yango bakei na kosenga na mangomba nyonso misato ya mboka ya biso ya politique mpe mangomba oyo babengi bacteurs sociaux mpo ete bakoka na kolanda na makambo yango bamekola yango malamu mpenza mpo ya kimia na kati ya mboka ya biso, surtout kolandisa likambo ya bana ya mboka na biso mpo ete bana oyo bazali avenir ya biso ya lobi yango batali koloba ete batu ya Congo baye Congo basi banyokwami mingi banyokwami na bobola oyo esi ekomi makasi eleki mutuya pendelo banyokwami na bitumba na kobomama na bato oyo bazali kokufa na mboka mpe balakisi lokola bazali kokufa na bitumba oyo ezali kope kosalema ntango nyonso ya kati na mboka na biso yango bango lelo lingomba oyo ya SIECO kati na yango ekei na kozwa mokano oyo ezali na koinsiste koloba ete esengeli mangomba misato ya politike tolingi koloba boye lingomba ya FCC lingomba ya cash mpe ya bato oyo baopoza bayokana bakolandisa bosenga ya mokonzi ya mboka mpe bacteurs sociaux ezalaka biteni ebele lokola ba eklesia basyndika ya biso lokola basyndika mpe ba ONG ya droit de l'homme mpe ya lolenge na lolenge esengeli moko na moko amitala mpe kolandisa bosenga ya mokonzi ya mboka na bakonsultation na ye tokei na kokanga ye
na mukaba mpo ete makambu ya ngwe sale kana kimya mpo mubulu ya mboka na biso esila tozali koloba yango po bala kisima kufi mingi tozali kobosa na te ba inspecteur oyo bakata kami tuna likambo kamwe na sapukuna na este tobosa ni te bana ya kelasi oyo babomaki bango na tango ate na ferme mpe ba examen d'etat tobosa ni te balakisi oyo bakufaka na mai kuna na inongo tobosa ni te balakisi nyonso bazali kokufa tango nyonso na bitumba oyo ezali na beni na bitumba oyo ezali na jugu na bitumba oyo ezali na bisika ndenge na ndenge tobosa ni mpe te bitumba oyo ya molakisi azali journalier afutamaka bobele moto akombaka na balabala ayebani na mbulamatali te yango tolobi biso sieko tokei na kokanga baconsultation yango baconsultation yango na mukaba mpona koloba ete mwana mboka mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asi alobi makambo oyo biso nyonso moto na moto apesa makanisi na ye apesa makanisi mpo ete kimia eumela libela na mboka na biso mpo ete mboka ekende liboso bana ya biso oyo bazali avenir ya lobi batanga kelasi na kimia.